Olobi nini? Oteki 2500 dollars. Oui, zwa yango yo nalingaki na salela yango kobimisa yo prison. Pardon bokende nanu makambo ya famille ya batu etali bino te bokende boyaki kosala nini awa. Mama Flora malembe. Nazongi awa mokolo nini? Nakendaki Etats-Unis na New York. Ah, Nzambe. Yo Etats-Unis. Ah, ma Flora 2500 dollars ya pamba. Nalobi nazalaki na New York na Etats-Unis. Ozondima nga te mpo na nini? 2500 dollars osimbi na maboko nde okomi deja New York. Ko bosana te okimi makala. Mamo akimi prison. Akimi nanu ndenge nini? Mama oyo aza mutu to aza ndoki? Woman you see here, known as Mama Flora, is wanted for questioning.